Capage TV. Poisson d'avril, les eaux régnées. Tatiana Cruz peut nous saler direct. Alors Botana hérité Watanabe. C'est que ça rêve na. Ako goga. Ne me lâche pas. On a Tatiana zo mona ga non na goga donc succès matili susu. Moi c'est goga. Succès plus na ninga yemba danger Mais wana. chez les chanteurs. Makeba. Goga peut-être zaine na makanisi to yoka ka pion pion. Makanisi yesi go. Capage TV. Ngulumi logo la beba neva. 9 mois. Na potopoto certain. Vira so bazara badindike. Allah fait potopoto gazette on comprendre de. Oui bien ngazo na logo so bakabeli nga $5,000 na ko na jepe na potopoto eh bien. Tout est tactique voilà. Vira so wale ça non c'est pas non mais c'est bien. Oui bien logo ça linga plaisir. Via la qui c'est logo moko boye bato so ba ko relax ngote. Capage TV. Ne condamnons pas faire en vain. On a suggéré qu'on a condamné. Alors, on va condamner, on va réfléchir 2 fois. À ça, il y a 2 messages. Anglais et puis français. À qui m'a dit lingala? Bienvenue dans Capage Télévision. Biso to mesana ko seka, to mesana na biso na chaleur oyo. To ça en mode confinement mais to tika ba na Capage TV parce que to yebi ke bino bozara tout près na bino ezo sepesa bino bozo sepela oyo bisinti en tout cas ndenge bozo ya rambuta na pasteur John en tout cas otika bango te pozo sala biso bien na confinement on a moi ba stress mais bazo réclamer ka fo ngana mbuta petola tabaga na bon wana ya elongi wana mais biso mo etola tango za te poto ko koloba te mais to cheka ka micro cravate mama pa sepeli abi na sepeli o monite yo na mbuta bolati micro na mutu et ça là qui est bien en tout cas bienvenue mbuta Na sepeli. mama Mama biso ya solo do mera obangelo pananga te abangela biso mbale John dem dazo bangisa biso pour chaque jour de tour akosola et puis quel kosu somme non mais na sepeli à trop ouais. Mais ba masque est-ce que to koloba nde to loba vraiment te to koloba te ndeti boto soko de maboko. Ouais, mais quand ceux qui jouent avec bon moi on a besoin de la cantine. Vraiment. Mais sauf que droit au bandit déjà bon voilà. On a besoin de 50 trop comme on a bandé qu'on a internaute notre famille. Ça c'est notre famille vraiment donc ndenge lelo to kutani susu. Donc tant to kutanaka bato bazo angoka te ke o ba muta ba sekara mingi ba parce que eza neti canon lupa et lo ya yebiga koloba na kamwaka ndenge boseka bandela émission ti suka bomela pe mate ngana tuna question donc eza mabe kozala na moto aza pembe no bozoseka na bino kaka bonne humeur eswaniaka 70% basepelaka nango bato misusu baloba tosekaka mpo bino bozoseka voilà nasekaka na pasi mais so bino bozoseka komona nga mpe donc eza vraiment grand remède mpona bato misusu. Donc la majorité ya bandeko na biso internaute bazwa ngo te ke toya kosala comédie po bayoka analyse ndenge bamesana bayoka yango ka nde toseka nanga na Cynthia tokenda na angle wana kotya bato à l'aise kopesa bonne humeur grâce na biso bato ebele mpe bazolongwa na mwa mawawa baconfinement oyo donc biso tokenda biso na bandenga balogique te totye cravate na costume série ebele na linette à vie claire bando bandaki émission donc te wana okomisi nga ntaba to nini te biso français ka ya normal eye na gauche eke na droite en tout cas Cynthia merci à trop mpona ndenge ozokolisa babone na Capage TV yango nga mpe nazosepela ke na Matabis TV ezalaka bongo vraiment kuna bana lanterne paka vraiment mbuta likasi officiel mpe micro lakaki nazozela kaka okomi loko ya nani oyo te ezwama okomi loko ya nani oyo totanga kombo te mposo kotangi ekomi crèche non merci à trop donc on est là on est content quand on loupe na peso bambota trop moi ça somba ndaku na kati ya Bruxelles na mbongo ya mosala pe ya salaire et puis sans mobali quoi donc sans remorquage sans locomotive à Somba Palais
napesi fiston koloke mbote ya tuna yango remarque yango ozango wapi Zapatero napesi pe bambote merci en tout nga cas napesi baozo mbote na sala Line biso Lutumba mikolo azosala te en mode confinement mais Wakanda ouais toujours en bonne santé vraiment bazosala te mais toujours en bonne santé vraiment donc village Wakanda boyebi kaka après hôtel na Simotel Sendwe quoi donc bon comprendre pembe na Faubourg voilà bonne guérison pe avie na biso Janana oui nayoki voice avie nayoki voice avie en tout cas eza alerte hein ouais eza alerte mobimba pona oyebi ke naye osala constat moko bandeko na biso bakongolais surtout oyo toza na bango na kati ya kina bana na duta maladie oyo ya virus oyo bazwa yango mpe na considération te mais ntango naye oyoka voice avie na biso Janana esali nga etouche nga mwa moke parce que façon alobeli osentir penake moto awuti abiki na likambo donc notre kulutu Janana Juna Janana en tout cas ba bonne guérison place ozali nayebi kolandaka biso na Cynthia et puis mibatelaka na reste de temps oyo etikali po tozoyeba te eza na début ekomi na katikati to ekomi kokende mwa donc on dirait début yango donc on dirait début ya début pena en tout cas tomibatela kaka tomibatela makasi bino mo bomoni presque bato bazokufa na poto eza presque bambiaka oyo basala kombo ebele toyemba na banzembo ebele toyeba ebele bapesa biso posa poto lelo ebele batiki biso bamatanga na matanga ezokontinue kobakisama na poto wana namoni mpe vie Claude Thomas atiki biso mpe oui depuis lelo na ntongo namona ye junior mwana ye junior Itoma oui ok camarade nanga junior Itoma postaki vie Claude na poto ouais na poto on dirait corona non ezoya mabe ouais ezoya mabe donc namoni bave mosi mosengo atiki biso bapapi kanza vie na biso papi kanza atiki biso bave en tout cas bave ebele du jour au jour si bato baza moins âgé voilà bambiaka quoi bambiaka pena mikili tomibatela vraiment tomibatela assassin ya Koffi Olomide oyoki yango mpe déjà oui nayoki yango attentivement oui en tout cas bon très belle chanson très bon texte clip minutage donc minutage oui 5 minutes 14 pas mal ebele te mpona message bon Cynthia ngai nameki koraisonner mwa moke kosensibiliser donc conscientisation ezodépendre na motu ok eza na motu mosusu akoloba 1 minute atiki na ye mwa moke na ye wana alobi ekoti bato réagir mpe pardon bato baréagir eza na motu mosusu na 30 secondes apamba akopase message et c'est tout bato bakapte mpe bato bayoki mpe babandi koaplike eza na motu mosusu apréféré aloba mwa mingi apesa mwa texte moko ya mwa molai akoti mpe quelques éléments oyo bato babetaka masolo na coin et amplifier sensibilisation na ye eza na ndenge mabe te mpo na nga minutage ya Koffi edérange te eza nzembo conception na ye na idée azalaki nango peut-être ememi ete na 5 minutes 14 wana po so olandi nzembo wana ye otake nango nzeye nzembo mwa ya repentance nzeye nzembo ya nzambe pena non eza nango kaka eza conscientisation mais ameki kokotisa parce que oyebi ke Cynthia lukuta mabe makambo fleur oyo depuis ye bato badéveloppe ngo na baplusieurs facettes eza bamisu babenga ngo neti fin du monde bamisu bamona neti corona o ndenge ye boye onde tovivre su te kokende nyonso yango wana bato mosusu mpo na bango bamona ngo neti début antichrist bato mosusu basine wana de la fin kala mingi te okoma bato bazwa ngo na bafacette ebele bato mosusu baloba non bachinois basali nanko mpona basala soki baaméricain nini bamonteur mpe batiki te bazobangisa mpe kaka bato bazosala mwa bamontage na bango bamoyo esali lokola mwa genre bo wana déjà banda nango avant kutuma mwa corona déjà basalaka na bango mona mna bafanfare ezobeta na mapata na bacharete mwa bajo mystique
mbona mona ibena do bor mbobwe on est dessin na simba kite donc nga mona tali Angelo muta dessiner mabe to nzambe muta dessiner mabe do dessin na simba kite bimimo otenga mame et les likolo sko ba banga siko elo zo sepelisanga bilo yango zo leka na ba fond sonore on est film oka ngwe nzwe on va tout tala siko ka makelela batu mais batu baze belete place on a 3 personnes ba sala makamna bango donc bon, on les a vu, on a déjà et boire déjà depuis longtemps. Non, revenons à la chanson de notre vieux Koffi Olomide. Assassin, pourquoi assassin? Corona pour nanga, bah te belé, bah ils ont pénétré assassin parce que façon et au tchan mon qu'il a genou. La casse. Ils ont plus qu'assassin même. Mais dans l'andi texte, VP n'a tapé juste, a tapé venant juste, a lobby makambu. Oyo batu nyonso bazoloba tous les jours alobi na ba rumeur na ba ida batu na oyo azokanisa ils ont mabete donc très belle chanson. Vraiment et minutage ya nzembo ça va minutage ya nzembo nga dérangé nga te pourquoi parce que ils ont sensibilisation de la autoloba tout à l'heure et qui paraté ils ont dépendre na mutu sinta batu belé basala ba nzembo sensibilisation et ça la pe ba succès et ça la peut m'amba bien et ça la peut qui batu ba yoka nako kena na kutu musika te nako pesa exemple nzembo wa We Are The World et ça sensibilisation pour la lutte contre la famine en Éthiopie ba biso alors ba lutte contre la famine en Afrique mais ngana mona ezaki ciblé mingi na Éthiopie et ça nzembo sensibilisation mais sur l'andi minutage nango et doubla même ba 7 minutes et kenda pena donc We Are The World eza mutasala nzembo wana chanteur moko Harry Belafonte na ebita kufa on dirait nde arinisaki plus de 40 stars américaines o amonaki pena ke bako véhiculer message kende musika nzembo wana Cynthia etekama makasi ya kosakana te etekama plus de 20 millions d'exemplaires dans le monde et puis ezalaki single moko oyo ezwa ba Grammy plus de 3 fois. Et puis, il a gagné au moins 70 millions de dollars au Yéda, on va ça là-dedans, en Éthiopie. Qui sait? Peut-être que absolument pas au Salinzembo, on a format 5 minutes et quelques, pour les alapena consommables. Et puis, on a une chaîne YouTube. Oui, on a là pourquoi? Parce que depuis ça fait 2 jours, mais plus de 424 000 vues déjà. Le lingolo bageso ke côté les mbongo peut-être mbongo e kokota wana akosala on peut donc peut-être na mambo ya lutte contre le coronavirus parce que tout le monde qui bande comme sous na ba artiste na ba footballeur na bande ko belé ba lancer ba SOS pour na subvenir na ba besoin ya batu oyo bazana possibilité te ya ko cha provision na ndako tout le monde bande ko belé ba sensibilisaki. Et comme peut Koffi le rôle à Matsaki voit en noter, peut-être à Zela Gassala Nzembo à commercialiser via internet et Koki ko aider peut-être ba fond ou à récolter na ou ya moi à qui ça peut-être à ça la peu donc et tout détail ba réclamer ba bimbuta ezate que ba musicien baza séparé ezate que unité ezate pour la émission au to sala ki wana pour la ndenge we rançon na qui peut aider na ndenge na ye asala ba dona ndenge ne ba bim na mutaza libre est-ce qu'il fallait ka ba sanga bon bandeko ba excuser nga muke naza pona ko se justifier te mais na ko répondre na o tuni ngai soki bena balanda nga bien nga na linga te bandeko balanda nga likolo balanda nga likolo te balanda nga bena calmement ba approfondir message na ngai na lobaka te mpona koprovoke eloko moko boye emete to kanda to likamo boye na kan moko boye tierce non nalobaki teke baministère baza nécessairement divisé te nalobaki souwe na ngai eza obligatoire te vision na nga souwe na nga na union elinga osala bombe elinga osala eloko moko important sinta toke nano mosika te na Nigeria kaka awa je crois que Baolanda on a des informations partout Baolanda. Na Nigeria awa batu basali don eza gouvernement kakate. Eza ba homme d'affaires ba particulier kaka ba pesi ba don na bango
et baye kosangisa yango esali 22 millions ou 23 millions de dollars. Maman, oyebi ke Kisasa oyo pour satisfaire besoin ndenge bandeko balancer SOS esenga 10 000 dollars te 50 000 dollars te. Ezosenga vraiment mbongo moko important oyo pende kosala quelque chose na mboka oyo. Ezaka pe mamba olia te. Bongo place bakotya bamalade oyo bazobakisama mikolo na mikolo oyo bazozala atteint chaque jour. Est-ce que place akotia bango eza déjà? Est-ce que baprépare yango? Baparticulier mpe bakotya gouvernement maboko. Gouvernement baosala geste te oui, mais empêcher nango te ke geste oyo bandeko bazosala ekouvrir nango mpe ya gouvernement. Biso tuto bakongolais te bandeko vele balobaka baa na souci ya Congo koleka baninga te. Ozo comprendre? Pona kolakisa pena koza na vrai souci ya Congo koleka baninga. Pesa ta 100 dollars na contribution likambo moko boye ndenge balancer ba SOS wana to comprendre que oza na souci ya Congo makasi. Na lobi te ke baza vraiment divisé. Mais ngai soué na ngai ezalaki soki basalaki union elinga ozala bombe elinga obimisa mo eloko moko et satisfaire ata moke ata na mwa 10% kaka ya population ya Kinshasa. Mais ndenge toke na ordre dispersé, oui, eko-aider. Mais eko-aider qui? Eko-aider nombre ndenge nini? Souci na nga yango na lobi te ke ba mise ba non mais oui rana fali ba solaka bien. Oui rana fali ba solaka bien. Bakambu, ils ont des relations avec les Wera et avec les autres. Na lobi te ke baza na division, na lobi te ke na pesa na corona un peu de division. Pourquoi? Na ordre dispersé to bimisa pena résultat to kanate. Bien que mutu na mutana ba fan na e ebele balingaka e. Mais si to e bani to na kata Kinshasa, la preuve en est. Est-ce que bato va contribuer belé? Rien. Oui, mais contribution makasi ezate. Ezate. Ezate na te. Donc après d'acheter à réagir pe. À réagir mais fali déjà tanga ikombo na e na ndenga fondation na e ka bedachou andimi azwa charge à 300 familles. Et là je te signale papa na biso baati lokwebo grâce donc le président AFDC na uti ko yoka pe na moni esalinga plaisir à trop yana ba na obomba te fona lobangwa si a lancé un message na nous pour na ndenge bato bako se protéger. Totalité, toyoki yoki on a top Congo partout. Mais papa baati lokwe basuki on a te. Alinga sala geste o ya koki nango. Mais idée on a yoki na kati ça déjà bien. Qu'on soit 10 000 familles en charge. Cynthia, 10 000 familles ezali kama osaka nango te. Je salue même Junior Loboko en direct de Paris, en direct de France. Pour l'initiative bango pe en direct de France bazui entre bango ba jeune ya AFDC pour na kopesa sa papa baati baida bien. Déjà 10 000 familles Cynthia et go soulager moi muke na Kinshasa. Ce qui déjà papa baati le kwebo ndenga zo 10 000 familles en charge bongo. Et que geste ba fali bazo sala bazui sous quelques familles en charge. Werason quelques familles en charge. Abedachou déjà 300 familles. Et que docteur Jeff Njadi le teta et pendant zo yana ba dona ba sala pe liste ba kuino ba sali boya bato ba kombo ka bozela ba contribuer wana bozela so ba contribuer non mais non mais non c'est normal au moni ngana comprendre bato misute so bazo yemba muto lingo lobaka teke azana ba ambition na mboka c'est ça muta koza pe na ba ambition mais eza pour na profit na pour na profit à vie na profit personnel. Mais quand même soué za bongo que bateau yo to pesa ba komba minene lo ba immeuble basa la pe geste si ce total ko to docteur Jeff Njadi le tête don de Dieu ça donne la population Eric Mandala docteur des ignorants ça donne ba ignorant ndenge ba ignorant bazala bilo oliate pesa ba ignorant bilo wana ya Willy Mandala ko toza noté na big. Pour Eric Mandala, vous avez 10 000 familles en charge, 25 000 familles en charge. Là, vous avez bêti tout, on a bêti na sali vantar. Nandimi, on a Eric Mandala. Ok. Vous comprenez?
lokola oza docteur des ignorants zwa baignorant charge ekosala bien Sous le chaos, kapé bazozela. sous le kauka ye aza na Par fondation Zouzou. Fali Ok. ye nde atie dépôt na hôtel du fleuve na cité du fleuve Ah, mpo na bandeko baya kotikaka babiloko na bango wana ok. badenrée C'est bien. alimentaire babiloko ya soin sanitaire pardon yokanga biloko ya soin biloko ya soin eza lokola camere onettoye ekomi soin babiloko badon na bango sanitaire Oui. bakoya kotika dépôt monene eza na cité du fleuve wana ekocontenir biloko ebele oyo ekoyede abeda jour je crois déjà ke naye kotika bandeko ebele mpe oyo toyembaka na banzembo oyo balingi barejoindre mpe Fali bakende kotika wera son eza wera nayebi kota tie dépôt te mais je crois dépôt ya wera soki mpena tokalikele bien na ndako nde mpe kozala dépôt po lupango ya wera eza gaillard epuis kote wana libanda wana bakozwaka tante bamami likolo ma Idée, biloko evandi bongo wera bukanaka nde na pie kaka boye kamata Ma. dépôt lupanga wera dépôt monene batieka tante likolo mama mpata bazalaka nde susu awa te akangami na confinement na États-Unis Na bana. vie na biso de la forêt lokola azawa dépôt na lupango sangara comptable calculatrice kaka na maboko boye intel 65 sac Ko semo partage yango ezande. wana sangara longoli Bando 3 kitala sac bopito. 3 sac eke na coffre fort Na mbuta. Ah, partage bando zandeni. partage nga yebi biso tozoloba kaka Neti bambonga babakambo ya epanani. te bakambo na fondation na ye moko na osala don Ah, ye soki baza na moko atie. baneve soki baleki Ah. soki bapetisa quartier bango bayebi ndeni bakosalela me ngai nalobi ndeke dépôt ya Fali déjà ya fondation ya FIF Fali Pupa Cité du Fleuve. cité du fleuve wera nano balakisi biso dépôt te me ngai na pie idée lupango ne kaka na veni de la paix wana bapichu muzungu baza wana basaki oyo etoboki baolekisa yango na angle difficile ocomprendre bongo badobaka epia saki ya etoboka pota babwaka mosu ekotoboka Ah. kasi sankara mpe aza wana bien calculatrice eleki kaka na coffre fort Ok, mbuta bapaster mpe basepeli te ndenge quadre alobi corona na bapaster balembani nango. te misu basepeli na bango oyo basepeli te eza Po baréaction eza de part et d'autre. eza na bato misu bapaster misu Ouais. bakanaka daya kofi Ah, façon kolobela baprofite kaka na fleo ya corona video mbala moko ale yo kofi yo Azwaka makambo. yo sali nzembo ozolobake biso tokoki corona te eske tokoki yango te bonga mpe na koregenere nga kofi bokoki yango te nani sabeti rokora bashintara batara batarabu corona toyoki yo ndako na batop congo nayoka 98 cas aujourd'hui demain 109 cas tant va passer va dire rokora bashintara bakoro badam tous 40 cas 69 cas viennent de mourir et non vient d'être effacé à cause de rokora bashinta ya barantata ntu prière moko na misimbi wana te vina biso Bon, wale wana bandako. vina biso wale sangulumi lokola beba 9 ans et 9 mois na potopoto asete. vina biso bazala bandike alave potopoto akaza ete comprendre te oyebike nga so na loko so bakabeli nga $5000 nakonage mpe na potopoto oyebi yango toyebi tactique wana vina biso wale sando nasepele non mais c'est bien oyebike eloko esali nga plaisir vi alakisi eloko moko boye bato asoye bakoka kolakisa yango te vi ya ngulumi asimbi bakrasha mpo vi ayebaki te nazorapele alataki gan te vi osimbi bakrasha ya bato ya tiber osimbi bakrasha ya corona do vie ndenge ngulumaki wana kaka oh laisse tomber do aramase bamicrobe ya haut niveau bandeko na biso kuta bandika mpe bazalaka sage bien la gomme na maboko Ok. mais walesa kulutu tolongoliki paster totie nanu grand frère ongulumi na beau marché kote babwaka bakapote babiloko ebele dovie na biso walesa Oh, un secteur ana. asokoli maboko na 3 milangi ya désinfectant bo abeti ne bese wana problème te bokolela walesa nde korone kokima akutana nango so ogunzama tayosaka na korona obona bavantire Vraiment. bato bakuba mpena moto asalaka na gym alaki biso 3 semaines na video makufi
bon ve wale sa jimi kutu bapake eza te nde yango obundisa corona aza vie na biso azalaka bien ayedaka po vie ndenge aza boye so ayoki mpe nde na oloba boye oyoka mpe mbuta leka na beau marché mwa toleki mpe na yo mpona confirme omona mpe tobendi vie na biso wale ezalaka bien côté wana côté wana vraiment je n'en disconviens pas mais nde ngulumage wana asalaki naza na mwa doute moke vie akendaki mwa loin trop angulumi banda na palais ntina kwe ya progrès non adniati combien de microbes vraiment non mais c'est bien c'est un bon geste pour encourager bandimi na nzambe bandimi na liloba na nzambe mais il faut se protéger na ndenge ya alerte ezopesama na mboka ba message protection ya population tout ça via gafaki mwa moke il fallait ipande ngwana nguluma wana ka nde kobenda stopper corona quoi non ça je suis pas sûr pour ba prière ebetami déjà sorte na sorte Italie kutu ba matine ba pape banani ba prêtre bata Vatican ba mati bana hélicoptère ba kebe na likolo ba buaki banene ba mayo na be on ba eau bénite ba che ba sang ba ye bateke ba buaki na on hélicoptère et puis ta ba bua on likolo c'est dissoudre on existe qui na on soute mais ba toazo daïga ba parcourir likolo hélicoptère moyo wanguno 641 morts déclarés aujourd'hui dona muta buaki ma yango ndira lembi na ye eza fleo mo ya osaka na ngote na Kinshasa nde tozongo na ba aventure pona ntomoni bato balandani pena te na baveni ke lukoki lukoki tobeta reka dame akati mantimba mantimba kaka tozalaki nawa pona baka wana pene ye te yango tomona mbongo me ere moko mpe Cynthia obiki na vandaki na boule selonga mémoire pene raisonner na mona corona ki saso ndire tanga izoliaka ba 2 personnes ba dika ba wika et puis tant izolia ba kawana ngoka tango bakoloba kota mort 14 morts 98 cas 16 morts 109 cas 18 morts donc on dirait ba calculer on ba mona makasi ba noter ka na papier moko pour ce tali pena bien et lo wana marque ezo menacer so ezaki awa mais to si to ata 100 millième cas vraiment wana mna to tika ba gère mais elingi ko loba te que to rejoindre bandeko ba loba kezate non to zara bo moko vraiment donc pour nzembo vers so mo pawa yembi moi je les félicite et la preuve année bato ba sepel na nzembo makasi pour mona ke bato ba sepel na nzembo makasi nda beto so tala ndenge bato bazotala yango mpe tala ndenge bato bakonsome yango akena mpe na anglais ça rejoindre ka faire ego te ya yembi na anglais te apesi nde message ya anglais na vidéo mpona bazambien bazimbabwéen plus particulièrement na bazambien parce que fala ke nozonga una beta normalement bon na ndenge azala na souci ya population anglophone nde bayambaki trop vi asali mpe déclaration nde na anglais yango mpe nayebisaki bino ke fere mpe ndenge ayembaki na anglais pour faire tant en anglais apesi message mo wana na français so oyoki nzemba eza au moins 1 minute kaka ayembi moi message mo en anglais du côté chant mélodie mais tant otali côté à parole à lancer parole na français pour na ebandeli nga na linga na condamner faire muke pour la population bayambi nzembo wana toza ba lingalophone toza ba francophone muke peut-être 10 ou 6% ka baza ba anglophone de faire les trois artistes les plus aimés parmi les artistes aimés dans Mboka. Il fallait à sensibiliser nanuba oyaye awa. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Je n'ai pas critiqué la chanson, mais n'a suggéré qu'il fallait que le message est à la captiver, est à la capter, il va captiver. Alors faire ça qui m'a bêté, après na fana anglophone balingagaye. Et puis, aïe le message mon en français pour na bandeko baza na Congo. Pour français pe comment le bama on tire ba kaluka. Tire ba kitoki mo sikota petit bateau. Moi na soka botami abandi français mbala moko. Donc il ngolo ba ke message va faire à lansaki on peut pour la population ya Kinshasa pe ba yoka pe. Ya ba congolais quoi. Le lansaki pour na ba anglophone et puis pour na ba francophone. Donc ne condamnons pas faire en vain. Nga na suggérer ki nga na condamner ki te
Alors ba ba condamné ba meka pe ko réfléchir 2 fois. A salaki 2 messages, anglais et puis français. Akima kineka lingala pour faire mikolo pa lingi VIP trop hein. Mamba lingala zo chango non pour azo préparer world. World wana boyoka ba lingala, ba espagnol, ba français, ba anglais tout ça akomeka ko expérimenter un peu moi ba langue pour na kofongola pe horizon na ndenge na ye. Pour na ko sauter sinta langue et jouer un rôle même na banzemba. La preuve année oyoka banzemba bandeko ebele ba yemba na français na ba côté anglophone kuna ba yebani te ba na ba succès te hein. Banze bandeko ebele nga ba côté ba anglophone ba tuna yoka mingi ezaka ba tout fan. So ozu tout fan ozu Dadju Muke. Dadju Muke. Côté ba anglophone en tout cas ba francophone ba yoka na mingi te. Okuta mabe. Donc Koffi Olomide il était correct, il était net sur son texte. Avisé ka public ne o avisera habituellement. A ebi ke message ke oyo na cadre lyrique donc na cadre ya ba texte ne batala texte bo na nzembo bato ba ko traduire pe pona baninga. Et ça le quoi faire ninga yembi na anglais na message apesi na français. Bandeko belé ba yebi français te na Kinshasa ba otuna pe ba ya. Onogo côté faire abi na anglais na français wana. Apesi message nini ba traduire ega. Et après Koffi yembi boye un angolais soka tuni un lusophone. Mais wotera sara poudre ta bossette tambe maloko. Ba na lobe wote. Ugangi bwendeni. Yangote. Ah, si ntandi mape munira. Yo ni maka Portugal vide loin. Vide loin lo bare ba komba batu. Tu vide. Yo na même moral. Non. Yo lobini. Non, ils ont la angolais moi je ça master ne yo anglais to français. Koffi Olomide ana podri ya fada sana. Fida la poudre bossette tambe maloko. Zomon. Va seguir transmet. Wala saisi ona kimbala ondi. You know yoga bossette tambe maloko de. Yo zande kwa dove. Wali banga. Yo zande kwa dove chila mwini. Tuna ya oyebisa. Bossette tambe maloko. Oh. Que mutalona kama niyo kotro. Bossette tambe maloko. Anga inzabe. Bundi okulangana ki Portugal ero. Donangana lo ba bref na ndenge wana ke muto ayoka ka langue wana te. Akoyi ko tuna na ndenge lyrique ba ko transmettre pour na ye. Mais bako babengani. Bako ouais. Translate yango na. Traduire ouais. Bako traduire pour na ye voilà. Moni ngabe anglais côté trop hein. Anglais côté. Nako ke na translate. Tina beti translate. Non. Nga beti translate. Non, Cynthia. Et ça na jour moko te na yoko loba anglais. Meka ta phrase moko. Cynthia, how are you? Cynthia, how are you? Na boy sauter. Cynthia buto anglais go. Cynthia anglais. Et ça le wa détonateur à bombe. Yo kangwa kamera ko beta kado. Meka ga ya eza makabu. Muta, donc il y a un kitoko na monyo beti masolo ya Ferrego là. Mais après Tracy, mais Trésor Congolais so alobi zongela. Mbadi. Zongela comédie. Na o répondre na bandeko na nga na te. Wana bandeko na nga. Trésor Congolais c'est vraiment mon petit. En tout cas, je l'aime beaucoup. Tout ça. Pas ba zongela comédie. Bona zaka nani? Na tigango. Tanto sala no ona lo baba comédie de. Trésor kanzi na tika. Oh. Akasi na kota analyse na tika comédie. Te Trésor azara comédien. Ah olini Trésor. Trésor aza petit na tika olugile ba problème. Aza petit na na linga bango trop. Tracy pe petit na nga. Baloba pe mabe na nga te. Ba rappela kanga. OK. Mais tant ba rappela ba bossa na teke, ba bossa na rien aza déjà na 4. Non. Na sala ba mabe te. Ya on a lingi go te. Makamuna bango kotsa on émission po baza bandeko na ba otikala bandeko na nga ngai ta ona ya koloba mangamba bato ana loba pour mutu te contre mutu te. C'est ça. Na ga ko eve so landi na émission précédente na lobaki boy na souligner ki ngai comme on a Mbutalika so artiste, musicien, comédien, chanteur, danseur, humoriste et puis analyste. Ndenge naza boy mikolo naza na nouveauté te oyo ezosala succès.
donc elingo lobaki na terrain naza lokola boxeur fatigué mpona bimisa nzembo mosusu ekosenga nini nazonge donc eza lokola boxeur azongeli baentraînement aye sur ring parce que pendant que bato bazoconsidere nga boxeur fatigué nakofanda calme te namonaka baboxeur bazobunda pamba kaka boye fo naya na encourageaka bango. Okay. Un bon sportif a encourager moninga na ye. Donc un bon artiste peut encourager baninga na ye. Donc on a encourager tout le monde, on a encourager mutu moko te. Ya on appelle ça on a sens que ngara ozalaka lokola ba boxeur oyo ba encourager baninga na bango. À côté une équipe ne soit azo encourager na ba commentaire, soit aye pena na ring, tant bozo bunda erezaka pena ke ngingo bogeva na ba kiti aye wana yaya continuer yaya okopolate yaya mamango ezalaka boye yaya elingo loba te ki soki ozo encourager baninga yo fo leka bango kaka na succès côté succès déjà bavanda calme nasi nasala yango na réunion nayebi elenga succès donc atoye kofinga nga ndenge nini et je crois pas que tout le monde bafinga nga bamisu bacomprena nga bayebaka te mbuta asala makambo yango so azolobaloba ane mpe mabe te koencourage eza lisumu te. Est-ce que encourager mouteza lisumu nga so nazo encourager fere na memi lisumu fere na kotika ko encourager te yo kasi so bosalinga ba débat ndenga na tika ko encourager fere babi ko encourager ke mon l'accent vraiment que za mutafali nga naza mutafali faut fallait déborder naza mutafali te fali me na kata ring azobeta makofi trop so tanga beti makofi trop tozo makofi ne to chango loso bato ba muna ngote non makofi azobeta zo muna elingo lobake artiste o azo konye tant tozo monango il faut encourager les gars ndenge azo konye wana faire pas zo konye te na ezo ke faire azo konye te yo kasi na génération o ne baza wana bakomba banani tanga maka en boucle o ke soki ato kangi miso lali mbala mo bakomba ne ezaka bakombo na bango si si do ya wana nga na kotika ko encourager te donc batika ko changa na kata ba vague wana ke netika mutu moko asepela na fere te non si on asepela na fere te mena lobaka tali kamune moko te pour naza na intérêt te fere apekisanga te te aloba na apekisanga neni nga na master fere naza ndeko ya fere naza collègue ya fere nga naza Frank te Frank nda aza camarade ya fere te me nga naza camarade ya fere camarade ne te ke tolamba bamayo to place moko to tosala nini te tobima génération moko donc on est des amis ndenge bango bareniaka ndenge mpe baninga mosusu baza toujours en actualité nga mpe na renia lelo nde na actualité te me na korenie na nga susu moto akosa te ke onga na koreniaka susu te lokuta na korenie na nga susu mais en l'instant lokwa nazopema elingo loba teke na popola bango mopepe te eke nayina bango non ndenge baza na terrain wana baorepresente mboka e nga etanke artiste na otika te elokwa mpe nafingaka na nga fere te nayaka koencourage bato ma vouloir na nga te donc nakata na ntina makambo wana te mpo na Tracy na repondaki Tracy te na repondaki nde Vincent moto atuna yenga makambo ya Tracy et mpo na Trésor Kongolo nako répondre Trésor te c'est mon frère nga na kocontinue kaka koencourage ata babengi nga nani na kocontinue oyebi ke soki mpe bacomprendre bien nazo aide bango d'autre part eza na bafaillite mosusu balingaka koyebisa yango fere te parce que fanatisme eza trop mais nga nazoloba yango peut-être bango bakoki koloba na fere te nga nalobi na nga fere aza humain aza robot te fere aza mpe na matoi ifo ayoka te makasi soki donc akoyokaka ya bato na ye oyo bavandaka na ye akoyoka conseil kutu te makoyoka ata signal ya mbuta te ke mon frère ndeko na nga omoni boye eza kaka contribution ya culture ya mboka naza wana mpona kokorrige fere te nakopesa jamais nzembo na vie po rumba fere jamais nga na kokompoza yango yango obima fwati kifwati ya ye ezalaka ya danger ofere créneau ne rumba donc elingo olobaka kote namoni mwa faillite il faut naloba namonaka bafaillite ya bato ebele yo kasi namonaka faillite ya fere c'est ça bato mosusu bakomela biso bolobeli mutu boye te ntango tokoya oloba ekomi suma te tolobaka nga so otuni nga bato ebele bakomaka na se wana kasi batunaka si toloba te baloba nonga batunanga si nga na répondaka nde na baquestion na yo nafondaka question te to réponse nakotaka nde sintia baactualité manda chante bolobelaka te manda nalobela yango ke abetaka chaque vendredi na bandal te manda abetaka chaque vendredi na bandal récupéra bana
abetaka wana na bandal sikoyo ndenge abetaka na bandal toloba yango chaque analyse na analyse tolobaka moto oyo asali actualité so asali actualité tolobi mais manda asali na actualité te tokosele makambo ya poani waze kwa oui tolobelaka baactualité na ye awa tosala nzembo kala mingi te na peti na biso moko boye ayembi bafrançais bevo ebimi lokwa ya buba adolphe ngam naloba makambo nzembo na ye awa biro nga naloba baactualité ya bato tu soki moto abiki naloba baactualité ya bato ya kotanga akosi nga naloba baactualité ibrator naloba baactualité na ye babina file babozi bavejanana batutu babene bamiel tout nga naloba makambo na bango nga nazala foi osie naza artiste mais nayokaka soni te koloba bolamu ya baninga to baexploit baninga ntango nzembo basele ebimi ya nini ya sensibilisation mpona popetaville na analyza yango napesa mpe bato nini force na fortifie bato batala yango consommer tout nga azala na kan mutu te do eza nde imagination ya bato soki komba moto ezozonga mingi selo baactualité na ye nde ekomike mbuta ya moto abu te bato ebele botalaka na émission omonaka teke so baloba actualité bameme komonaka ezongaka moto aza na actualité nde toloba makambo na ye soki moto asali eloko te toloba te sikoyo ya fere toloba yango kaka ata asali te mpo azala concurrent afali de jamais bokotanga makambo afali te santé bokozape mpe fere mais ntango boloba makambo fali asali na semaine wana fo borapele mpe fere ke yo ozala concurrent na ye mpo anini osali eloko te na semaine oyo eza mabe te eza rappel eza encouragement soki olingaka moninga koencourage nga so nalingaka fere te na otanga komone te na otanga komone mpo ani naza nanga faiseur de star te naza nzambe te mpo nafula bato nasalaka analyse soki nalingaki te nakotanga te mais awa eza makambo kolinga to kolinga te bato tu natangaka kombo na bango awa elingi oloba teke toza na bango bien bamisu mpe tosolaka na biso te bamisu mpe banda tobanda bakare na tokutana te mais loko eza analyse il faut kokota un peu partout soki moto na actualité na etanga donc c'est comme ça qu'on fait Cynthia nga azala nanga na contre motu te inane ya papa Lutumba mpe oti oleka Lutumba nsima oma sia na bacorona oyo tocélébra eza mwa mpasi yango wana bon choix eza te inane déjà inane akufaka na mars toke vers liwe oke tokokola rapide donc inane ekoki seka rafat mpe kala te inane asali mpe kutu video moko ava kufa olobela mpe makambo ya corona ke na 21h aexplikaki mpe na bafe nyonso oyo ezoleka rafat aexplikaki yango déjà ava akufa c'est le quoi moi mystère moko boya mais ma corona tosi tocomprendre bato ebele onde bayebaki yango déjà vu bainformation biso nde onde tosintéressa na bainfo mingi bana poto ebele bato loba bajean david ki ya mbote monvie mokonzi akoka kola abetelanga masolo aloba komba corona te mais alobaki fleo moko ekoya kala te likambo ya libanga eza mutu te abetelinga likisolo natali mpena na kati internet natali mpena baémission badocumentaire namoni astéroïde moko boye eza soki de 1 à 4 kilomètres de 1 à 4 kilomètres monene nango depuis au avril jo le 20 entre les 18 ou bien les 20 soit ekotuta mokili soit ekochrétien mais echrétiele wapi soit chrétien na Congo soit okomopona bakatikati oyoyi donc bana babayere bangomobanga ndenge bato bafuta so mbongo te mpo mokili elingo kufa vraiment même likambo babayere mpe mpaka na kota yango ndenge bakonzi ya mboka balobi babrutalize bato te na bandako mpona bapaiement et tout yo ozwi yango ndeni parce que bato misusu omona balobi teke bofuta te mais moto mosusu ayo komisa yango 5 mois so bato bayo oloba o gouvernement elobaki oyokaki te yo sinta ndenge azomikonsole telemake tozalaka na bandako ya bato yaya tika futa noka ndenge ofutaka moyen wapi sokotango baya kodoki ekoma o 4 mois biso tokozala te vraiment mais nzembo ya quadra Koffi Olomide ezaka lokwa rythme mo na multiplié on dirait les musiques à rythme oui mais c'est pas la même chanson
même si ressemblance à rythme eza nzembo moko te nasi nalobango même une fois na analyse nalobango mbala ebele kutu nango loba une fois ke kasha mutu eza kasha mutu sikoyo olingo loba ni Kofi aplagie nzembo na ye mo non aplagie te eza ye moko Kofi te soki sikoyo ayebi soki non eza nango instrumental a remix ya étoile d'état mais na préféré na tianga yango corona na révision na ndenge ya corona eza mpe non eza te ke akosala mpe nini nini yango bato bakokondane place wana eza ni monotonie ni plagiat eza style na ye donc omoni na musique neti nga mbuta likaso lokola baalbum nanga mibale esimba nakobeta mpe ya sika nazwi nzembo moko nake nango apepre rythme eka neti orphelin oyo nayemba papa akufingo atiki bisongo nako revisite nzembo moko nake na angle wana eza teke na plagier to nasali nini ezaka ya nga moko peut-être caché ndenge moko osala bato pasi ke pourquoi moto oyo fo abetaka biloko apepre ndenge moko mais il faut garder ton cachet okobima mpe libanda ya cachet na yo bato bayini yo basepeli so na yo te cachet eza ya yo donc cachet motu babunga yango te baperdaka yango te bêtement fo ozalaka wana atobeti charanga atobeti zouk atobeti quel rythme atobeti soukous cachet na yo quelque part fo ezalaka fo garda yango alors ndenge Kofi azwi guitare wana ya étoile d'état atie na nzembo wana ayembeli assassin nzembo wana assassin namoni lisumu amemi te étoile d'état eza ya ye moko Kofi sikoyo toloba nde asali plagiat na nzembo na ye moko non eza ya ye moko donc edérange eloko moko te bato bazwa yango bongo eza bato balandelaka bato na loupe po afingaka to mpo ataxe kaka motu mabe mais mpo na nga namoni mabe moko wana te eza nzembo na ye moko Kofi. Ok. Je félicite aussi JB Mpiana ndenge asali message monene ya bato baloba bango on dirait moi kanyaka moi elekai wana mpo basi bamise baréagir mpona bamessage non qui va payer ça gouvernement nano bango baa na baproblème inerbe nano yango wana nano eza na bamatos akokoka te bamambo ebele ebele eza na kina gouvernement kosala te confinement yango bazolinga baconfine bato 21 jours soki 26 jours gouvernement baza ata na force te ya koréunir bamoyen mpona kozwa charge ya bato bongo nde yakokende futa ya ministère nde yango bakozala nango c'est faux ya archi faux JB asali message mpona koconscientiser baoyo balingaka ye e nalobaki yango mpe na analyse baanalyse nyonso tosala awa leader d'opinion ntango azoconscientiser eza motuya mingi parce que aza na bato ebele bayokelaka ye ndenge mpe héritier watana basali namoni vidéo ne correct vraiment j'ai adoré lyrique le français non héritier en tout cas sans blague tu es dedans quoi très bon message très bon texte et puis bina filé à conscientiser à travers nzembo na ndenge alingala sikoyo yo kolobake bina filé nzembo asali aimite kaka nzembo na bimisa na album kwa beti même rythme na nzembo abeta erenia wana nayebi bokolo loba sikoyo moteka keka na eloko yango donc eza caché na ya kokima ngo te Ferregola merci pour la conscientisation nayebi ke bato nyonso balingako na planète terre bayoki message no mpe bazwi précaution ya kose protéger Kofi Olomide malgré nzembo assassin mais tu verras des vidéos et des vidéos du jour au jour azo conscientiser kaka nani lisu fali pupa abetaki ye kuta démarra na guitare sèche apamba elekati na batélévision bahéros Afrique News tout donc nakoloba artiste nyonso kota zawa azo conscientiser namoni su bagarçon moko boye groupe moko boye babeti seben moko bien babwaki bacréa bien ezoleka sur internet boye namoni su joli muluba joli lisusu joli moko boye ser moko joli abeta musique joli abeti mpe nzemba bien a conscientiser bato mpe bien namoni su nani moi baartiste baza mo ebele baza mo ebele en tout cas félicitations à vous les artistes donc napesi mbote na ya José Mulumba le Bougard de Birmingham motema Beni Barça na maman napesi bambota trop Gigi Raven en direct des États-Unis Judith Umba compressor ya Claude Tembe
Maman na compagnie na kata Kisasa malgré Corona. Honorable Dédé Moupassa, mot de passe, Bambota trop. Vinanga Gary Tamako, Motema Maman Ono Kivuvu. On appelle Simbote la Canon Lupa, la belle dame en direct de Bruxelles. Adam Nene de Queen en direct de Californie. Adam Nene de Queen, à l'obi, bah on va avoir médecin, Adam Nene. Le voyage médecin, l'obi, Mbuta biso chaque jour toujours risquer liwa. Ceux qui te soigner, bah tout le temps on se anda ou prière belé. Adam Nene en tout cas on a Tony Gattuso toujours en mode confinement, on a pu se Mbuta 3 en direct des États-Unis. Donc voilà quoi. Mbuta nde tolobaki bato misusu ba congolais musu bazali Calais na ba aéroport ya ba Turquie na ba Chine ba onu bakenda mibembo ba basala ba commerçant ba pe bazalaki awa ba congolais musu fallait bazonga bazaka awa ba benga bon on dirait na Pullman kuna mais ezaki vraiment moins chaud hein. En tout cas on a yebi solution exacte vraiment on a en fait selon de to yo ka ba news nande to tala nande to so ba news tous les jours c'est comme si le rôle baza awa bon batika te balemba ba démarche te basalaka ba démarche eza lo wape ba nati lo kolone ba kangam na poto kuna ba on peut ba lela bazonga ba oza pembe na ba famille na ba donc eza vice versa na ebité on dit ba lobby na vidéo wana ke ba Français baza na ba Australie ba Français baza un peu na ba côté musu na ba coin mususu on dit ba gena ko ramasser ba est-ce que ba ramasser bango na période où vraiment on est plus pur boy. Là je ne sais vraiment pas na ko cha commentaire trop te mais bande ko na biso oyo bakendaki lobby na Pullman et que bazu résultat bien te na bi ke ba olela mine ke basali ba dépense trop ba flat ba mbongo on vend des asouté tout en tout cas c'est que je peux dire bazon ara na ba famille na bango baza na ba famille quand même ils ont des grands frères ils ont des parents ils ont des pas pour na pas monique famille koto na koza la moi à l'aise à solo li avant de aziliti mangé et dosé na bi ke date mo e pour na ba évacuer bato je crois il y a les mavungu na seki mingi pourtant to beli kamba nzemba kofi vina ngale mavungu akondana ki durée ya nzemba kofi il y a les mav je crois en toi mais nangana sinaloka à grand frère conscientisation eza volontaire mutu akoki pe 10 minutes ça dépend volonté na ye asala on a format consommable le format où ba fanatique ne ba ko consommer ndenge ba consommer ba nzembo ne habituel donc ya ale mavungu je vous salue là où vous êtes et la preuve en est tala nzembo kofi ne ba zo consommer yango okanisa nouveauté moko boye or mama corona nzoka eza conscientisation pour na corona donc 425 000 vues déjà en 2 jours. C'est bien. En tout cas, moi je ne fais qu'encourager bah œuvre en et total en zembouté, total la vente, total la paiement en soute, mais total la texte. Mambalobi dans zembo est-ce que et comme les bateaux, est-ce que tu vas s'épeli? Donc voilà. Le roi va s'épeli. On est d'accord, on est content. Merci de revenir au Kinapson à Souka. Poisson d'avril, les eaux régnées. Tatiana Grosse peut nous en direct. À Botana hérité Watanabe. C'est que ça rêve nae. Ako goga. Ne me lâche pas. On a Tatiana Zomona gage non, on a goga donc succès matili susu. Moi c'est goga succès plus na ninga yemba danger wana. Mais c'est le chanteur. Makeba. Goga peut-être zaine na makanisi to yoka ka pion makanisi yesi go. Akeba. Oyo gaga ba bengi ya oyemba na. Aya ba composer. Na mi ange. Non, abo ya pe ba sali featuring. Ba répéter ba on bal. Na mi ange. Non mais irita vanda na pembe na gomba, na gomba jebi. Ndaku neza calme makele. Neza confiné. Bien confiné. Tatiana oya wana en confinement, ça va bien se passer. Wana ba mise ba ozalate. Tatiana yemo. Yegala guitariste sèche. Guitariste osani. L'héritier kana Tatiana. Bakangi porte. Mais bah composition. Bon héritier de Louga de Tatiana de Louga. Merci en tout cas Mouta, merci ça me fait plaisir Yambayo. Quelques salutations et plutôt ndeko nyonso po baza comme leader d'opinion batikate ba continuer ko conscientiser c'est très important. Ba ndeko nyonso o batala analyse ba meka kozwa pe analyse na liso mikonzi na bo ba roi. Bozwa analyse te banalement to pour la condamnation.
nayebi ke belé bolinga bokendanga mwa likolo mpona makambo ya baanalyste oyo tosala salo oyo bokendanga mna likolo te. On ne fait que éveiller nos frères, on ne fait qu'encourager nos frères. Neti nga ata bolobi na otika faire te na kotika bandeko te mpona koencourager na koencourager kaka na fingaka ete yo mpe na kaloza yo on dirait balider to balinga bakumisa bango moi elo mo boye ngai non nga azala bongo te nga aza nanga artiste boki wana botalika sotalaka bane bana mutu akoyemba azalaka te mutalikasu webike na sutuka na studio boye mutu akoyemba aza te nabi ngambo mpe kombo na kaka tika boye mutu akoyemba aza fana yemba ta didikinwani didikinwani talanga bane yo ubi fana yemba Serge Kasanda talanga bane. Donc bato akoyemba bazala te natali bon namiyemba kaka namiyembi nanga doye po otikala yo monde ndeti awilo otikala na studio omoni ke vera ça oui omoni te nga kutu kawana te nga na yo benga batu nga na composa nga moko na yemba na bandeko na pesa pe directive na studio nga na yeba musique nayeba musique c'est là tant obimisa bato va juger nayeba musique oui le boni bisou ça va ils ont évolué bien na motivation na ya mikolo ils ont évolué bien sauf que toi dans le monde à confinement vraiment promotion les ça la mara à distance donc tout ça toujours encourager les artistes nyons Ibator pe Kalatazo lancé Bina filé Kalatazo lancé Robinho dans studio auto vidé clip na poto Kalatazo lancé héritier Kalaté mi ange mi démon et héritier de na moni faisait la bena confinement si là faisait la bena fleur corona po a fabriquer na poto et robima na poto mamutu na poto donc il faut reporter hein so mambo ici li ba obeta kaka reporter mais quand bienvenue makanga moni photo za bon to sambela rame ouais bienvenue je crois pas et beti bandika ba corona na ba décalage ici ya concert à papa chéri donc ya sambela trop mai ko ili soso yele ko la sambela trop azani mundimi ya catholique ndima kaka igoya na ngoya mais neti bienvenue makanga pour un concert hérité tozala obligé bazela kaka tima mkorone aussi tima mkorone aussi. Mbota, merci en tout cas pour la présence na yo na Kapasi Mbote pardon si ça vaut clôturer na Kapasi Mbote na Jokenda en direct de Parigo pasta padum petit moto la Nzambe liko cash motema do yozo aga ne liko cash eliko suna confinement au pasta tu sais bien donc si tele aga na liko cash na Kapasi Mbote na mama gimpeti motema pasta padu na Kapasi Mbote na oncle Paul Lumbu bar de fer sans rouille en direct de Matadi donc Patrick Ilachi auberge a soigné mon do koti bozo mona fleuve tala boy sinta mgolo to gene Matadi kaka wana no bere la Patrick elengi merci Willy ga yembe pe masaranga elozo ebo mangande bar de fer sans nayebi kote site d'accueil nayebi kote site d'accueil l'artiste pardon merci vraiment merci merci en tout cas la de ce maladie biso merci na Mbutalika sous plaisir à trop tous en mode confinement tous ko se protéger pendant ndenge esengeli na ndenge longo bani bobaki sintia chani nywana mais toloba bien te toloba na zolo roi nyoka long mais ça rappelle déjà significatif hein le ba mise dans notre onda depuis 40 Michael Jackson a chango za à la midi à chango nan à la midi artiste mort ouais à chango pe bossé Stino Las de la chorale pe à chango oui Stino Las c'est que to ya la deuxième fois to ya fallait pas chango oui déjà notre chango na clip na album vraiment en tout cas merci Nabino nzamba batela biso pe mabota na biso pona lelo tosukia Kapage TV.